Mais ntango Ferre Gola abandi kosomba ndako na Congo, mais Mont Fleury na esilaki te. Oh, non, esilaki te, ezali na chantier. Ferre asombi ndako déjà na Wenge Musica, na Maison Mère déjà. Ntango baobetaki da na palais, asomba palais na ye, atekaka yango kutu ntango basali remarque. Mais faut so comprendre babiloko. Eza manquement te, eza manquement te, yaya. Likambo mosusu eza normal, faut ozongisa yango na molongo. Eza normal te? Te, omoni bavr moko boye zalaka ve na biso Ramba, ve na biso Ramba akozwa rancune na Ferre. Ferre apeti na ye, ocomprendre? Ferre ayemba, aya na Quartier Latin. Ferre ayemba na Quartier Latin. Kofi abengaki ye. Surtout donc amonaki non, na Quartier Latin motu mpo ayemba mpenza, c'était Ferre Gola. Bato tu babe bayembaki, yembaki na bango. Namona ye ma disque wana te, il faut faire. Ferre aki na mikili. Fally te, moto mosusu te, yango aponaka. Bayembaka na bango mpe bayembaka, bayembaka. Ferre nde musicien te, Ferre a musicien andemema a complet, a star. Babiloko wana, mais vie, babiloko wana betango trop. Bamisa bato. Betango trop. Lelo bafabrika susu, oyoka baorchestre ezopanzana. Réponse eya nango simple, eza ebele, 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 ebele. Réponse eya nango simple. Eza Kofi Olomide. Ah, mais non, est ce que ya kobomba ezali? Ya kobomba ezali? So ozongeli mpenza, ozongeli mpenza, ozongeli mpenza, tozongi mpenza na vie na biso. Emeneya viaki na poto, a misiki bazongi kini kokona kongi, akangisa bapetits pa victorie, ezongi ya mouvement na minute ya kotanga bapetits su puis la mwisi vie boum par terre. Bafere baya bato ya. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Merci. Parce que toujours, vous avez ebele, babi mikolo Yannick Wenge aye na liste à bavard. Donc ça dit soza na kati wana, c'est-à-dire ba petit nyonso ba yuma tout tout ba na liste à bavard. Ah, sozo déranger mingi to ka ba makele na ba internet. Donc toujours ko ba makele na internet, okoti na liste wana, parce que je suis dans zéro pour ce qu'on na liste ya déjà yebaka ntango bapont obima bakokata yo mpo bamoni ke non, oza na normal se ezosimba susu te. Merci beaucoup na lebosa Jeudi Pumba, toujours mosala ezokende na Congo France. En tout cas, biso soki Nzambe te, nayebi te. Toujours bozalaka toujours ebele, botalaka émission na biso. Yuyu Clinton, Yuyu Clinton, napesi yo mbote. Merci beaucoup na tout le monde oyo botalaka toujours émission na biso. Lelo tosolola par rapport à polémique ezali entre Ferre Gola na Kofi Olomide. Tozomona ndenge eyindi. Kofi, Ferre Gola bambaki na émission, alobi asengaki mpo aloba ver nayembaka na zolo ovi wana ali kopanza baorchestre ya bana mike. Oyo apanza orchestre ya Fabregas, oyo apanza orchestre, azoluka apanza orchestre na ye po azwi bamusicien na ye, azotinda bashikito bakiriku bafinga Ferre Gola. Tozobeta masolo par rapport na bureau ya Ferre azalaka awa. Donc ye ma, en tout cas asepela yango te. Juste yango abi Yannick Wenge yaka topanza nteke ndenge ezalaka kaka, topanza na nteke par rapport a makambo oyo ndenge ezoleka na Congo. Bonjour Jules Sengo. Bonjour Wenge, bonjour. Boni santé? Ouais, kimia eza nango, kimia, kimia ya lia ya yo mozomona. Ya namoni ya kimia. Par rapport a bamakambo ndenge ekende, yo oyoki yango na ndenge Kofi na Ferre Gola eza ya koyinda, bazowela ni ezalaka nini yango entre Kofi na Ferre? Po Ferre mpe aza mwana moke, pourquoi komanke mokolo Kofi lokwa Kofi Olomide emitiai omona teke esala bien te? Te, eza manquement te, eza manquement te, yaya. Likambo mosusu eza normal, faut ozongisa yango na molongo. Eza normal te? Te, omoni bavr moko boye zalaka ve na biso Ramba, ve na biso Ramba akozwa rancune na Ferre. Ferre apeti na ye, ocomprendre? Ferre ayemba, aya na Quartier Latin. Ferre ayemba na Quartier Latin. Kofi abengaki ye. Surtout donc amonaki non, na Quartier Latin motu mpo ayemba mpenza, c'était Ferre Gola. Bato tu babe bayembaki, yembaki na bango. Namona ye ma disque wana te, il faut faire. Ferre aki na mikili. Fally te, moto mosusu te, yango aponaka. Bayembaka na bango mpe bayembaka, bayembaka. Ferre nde musicien te, Ferre a musicien andemema a complet, a star. Tinde abengaki, abengaki Ferre Gola, c'est qu'à reconnaître que Ferre Gola, c'est un grand chanteur. Voilà, à reconnaître non, Ferre Gola a grand chanteur, a monene, a mbinga po abeti na ayemba na Wenge Musica BCBG, Wenge Musica BCBG. Donc Ferre ayemba na baJB na baWera, osentir baniveau, niveau ya azala ocomprendre. Donc bato oyo bafali bakoma niveau wana te, mais Ferre ayemba déjà na Wenge Musica BCBG et puis alonga. Fallait un niveau à Ferre peut-être. Ferre a musicien complet, hein. Affaire ya mission complet. Ferre akolongola biloko ya bavie ebele. Ferre nde omoni Ferre aza wana, otie mabo epa alongoli longoli babiloko ya bavie ebele, abeta yango mpe plusieurs fois na bakini wana, abeta yango na ba de la Gombe, abeta yango. Mission complet, ayembaka, abinaka epa, ayembaka bien, très très bien, raison pour laquelle moi boro abeti, abeti epa Viorama, azobeta, azobeta na azobeta ti vieux senti ke bafali bazalaki, bamise ebele bazalaki. Mais pourquoi fonayaka Ferre Gola? Po ayebi niveau ya Ferre. Ferre agon, Ferre monene, papa, moto akozo te, Ferre aza monene. Mais sikoyo omoni pourquoi omoni te Ferre asali gratitude mpo ve abengaki yo oyemba na na album na ye mpo osala mwa bien, akakonete wana petit na ye abengaki yemba, mais pourquoi na clip Ferre aboyi koya? Omoni te esali bien te. Oh, te, Ferre asantaki, Ferre a visionnaire. Oh, wana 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 wana, Jésus de nuance, amonaki danger ezwi ya liboso. Asantaki nini? Amonaki ma danger ya liboso. O moto mosusu akoapproche po détruire moto nyonso te, approche na vie kaka mpona asala afula yo okende te. Moto mosusu ako Ferre aya na betoile na ye ti. Oh. Eh, oh, Ferre aza quartier la tête déjà. Ferre à partir na Wenge Musica Maison Mère. Ferre asala nzembo na Wenge Musica Maison Mère. Ebeti koleka nzembo ya ba leader. Oh. Vita Imana. Na disque wana nayebi te soki nakosi. Soki nakosi nayebi te, nayebi te, tuna tuna bato, bato bayebi balandela bango bandule. Abeta Vita Imana, ekanga eleki na banzembo ya ba leader. Ocomprendre? Esika wana nde motu to ake comprendre jeune wana vision. Ferre Gola mana mwa leadership ya makila. Voilà, ndenge omona baJB Mpiana bazala baleader na orchestre na bango te. Naza leader, donc sentiment nanga leader complet nde baFerre bazala. Siko Ferre a visionnaire, atimbelika vieux so na bino akangama ne trop, aodétruire, raison pour laquelle osenti. Donc raison de oti Ferre aboya koya kosala clip wana po atimbeleka Kofi asise ngala. Oh, ya bavision, ya bavision, ya bavision. Omoi teke abeti ndule, abeti ndule na vie, ndule wana esimba yango nde esala, esala disque. Mais ntango ekomi ntango ya clip, abendani pourcentage deya bandisi ya mabe moko. So guerre na ye banda wana. Mais Shikito akenda, babenda bashikito, babenda bamakambo ebele, bashikito bakei. Est-ce ozo comprendre eloko wana? Nakana wana Kofi azwaki Shikito. Oh, mais babiloko wana, mais vie babiloko wana betango trop. Ye azwa bamisa. Betango trop. Lelo bafabrika susu oyoka baorchestre ezopanzana, réponse eya nango simple, eza ebele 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 ebele. Réponse eya nango simple. Ezaka Kofi Olomide. Ah, mais non, est-ce ya kobomba ezali, ya kobomba ezali. So ozongeli mpenza, ozongeli mpenza, ozongeli mpenza, tozongi mpenza na vie na biso emeneya viakaki na poto a mystique azongi kini kokona akongi akangisa bapetit pa victoire ezongi ya mouvement na minute akotanga bapetit su puis la mwisi vie boum par terre. Oh. Eh, baFerre baya bato ya vision, asantaki te aliro faut pas seme tosuka ata na nzembo baclip te, rancune soki bandi wana. Tinda alingi azwa bashikito kaka mpona banzembo. Bapanza orchestre Ferre, mais baolonga te, baolonga te, baolonga Ferre te, Ferre. Yo biro ya Ferre koloba na Kofi Olomide sikoyo, soko atala yo le grand mopo akwata kuraman, akoloba na ye sikoyo nini par rapport à bapolémique ezoleka entre ye na Ferre Gola? Te, vie a respecté Ferre Gola. Donc andima Ferre Gola en tant que leader na Congo, ocomprendre? Ferre Gola aosala mosala na ye, musique, c'est simple, c'est simple, musique, aosala musique na ye. Kofi basalaka musique. Te, mokolo fe respecte vie, mokolo respecte vie po vie mokolo alexandreki. Petit apesa yo valeur, apesa yo respect, obengisa petit aya, petit aya asala boulot na ye nde bosuola so esuka nde nini, ndenge ya esukela. Omoki Ferre ye moni abandi oyo abi Kofi, abandi Kofi, pardon, abi Kofi ayembaka na zolo epaka, ameki yango, akangi mazolo ovia ayembaka boye, bani via na zolo apanza kokasa bato. Kofi abato avanda ye na ye ki. Ye atindaka bapetit wana, bapetit wana oyebi wana, bafingaka Ferre na batv. Est ce que eza oboma? Bafingaka Ferre na TV ti tomona mona ngo ati. BaFerre ba bato moko boye azwaka temps va répondre yo. Ferre arépondre na motu te. Bafinga Ferre même combien de fois? Sankara afinga Ferre combien de fois na batv? Bafinga ye, oh, monoko soki nini, aloba di n'importe quoi. Yo so mona Ferre arépondre? Ferre ayemba yango, balenga na batele, baloba na baradio, basala bacampagne ya mabe mpo badétruire vi na ngai. Me Nzambe kaka arépondaka bongo bongo te, azwaka temps. Siko so omoni siko eleki ebele, donc atondi yango, yango epousse esiko aloba. So Ferre alobi boye, esika atondi yango. Atondi yango. Comment bave na biso, bave na biso basalvator moto pamba, ve na biso de la patrie, akabola orchestre, moto azwaka musicien ya moto, yo mona barespecte yo mona nani afingaka JB? To mona JB abimi, bafingi ndani, ase respectaka na ye na point na ye na ndenge mabe te. Respectaka te. Bave na biso bawera son bango wana, yo soki wera abimi, balobeli motu mabe, etali ye te. Mais soki ovie Rambo, pourquoi baranki na bapetit? Pourquoi? Faut tika biloko wana, eza bien te, eza bien te. Tika petit Ferre, apeti na yo, ayemba, akotila yo mpe lar, ayemba na quartier lata, akotila yo lar, asala sortie officielle na ye na Grand Hôtel, mbongo ekota. Soki bave moso. Oh, mais non, basortie officielle ya nzembe, mbongo ekota ebele. Ntango Ferre aye quartier latin, obebeta na Grand Hôtel mpo na Ferre te, etikala osalema te ti lelo. Motu moko to akota na quartier latin, basala sortie ne lokola Ferre na Grand Hôtel, plein la ekota. Donc petit asala boulot na ye, asalela yo. Soki okomi moment oye moko. Tosala na moni teke Ferre mpe ablessé mwa Kofi mpe trop. Ayaki na orchestre wana selon contrat, kote esila te, akata kenda na ye. Kofi mpe abenge so aya koyemba, ayembi na ye clip bo, aboyi kokota. Non, lelo so akomi ofinga su Kofi. Omona te Ferre nde aza ingrat na minute? Oh te, boulot esalemaka. Au contraire, esila te, so ndeni te, boulot esalemaka nde bayokanaka, basala boulot na bango. Ayemba, ayemba, ayemba na ye. Omoni, motu so alongwe, bato bacréaka bamakambo ebele, ekoma makambo bacontrat, makambo ebele ebele. Ezalaka kaka bongo. Mission moko ta longwa, ake na ye, eleka pamba te. Kutu so olandi, oke nani, ntango Fally alongwe, alongwe quartier, balobela ye mpe mabe. Eke disque Fally ekosimba te. Moni boro wana esimbi, wana esimbi deuxième, oyo yana ekosimba te, baloba yango. Mais tomona Fally esimba nango toujours ndenge esimbela, esimba ti lelo boye. Ntango ayosangana na vie, mwa babese mpe komokota. Awa Kofi bese kote. Ntango babeti, baotobeta concert moko na mwa babese mpo nayoka esu te. Makala nde na banda oyoka yoke, me na minute oyo boye nayoka na ngai esu te. Batrophée bazwi wana? Batrophée basololaka, batrophée basololaka, bave babeta boye. Tozala na Afrique du Sud, bave babeta boye, ba 4 kora awa boye. Biloko wana basolasola na bango ya nango oyo tosololi sololi na biso, tosala eloko ya mo eloko moko otika na bureau. Bino bata Ferre bobi batrophée ya Fally Ipupa wana eza? Wana oyo basololaka ya nango, basolasola na bango yango, oyebe bamérita na bango yango te. So oyaka na circuit, banini basololi nini oyo te ya bureau, eke esololi sololi, banini babengi so yo, osali mwa eloko, ezalaka nango te. Babeta ngo wapi? Babeta ngo na kora, babeta yango kasi bacomprendre ke babiloko ezoleka eza ya bafenti. Bakata ngo. Ti lelo. Ti Kofi azokata quadre. Yango kasi yango nde pousse ke balandela, balandela, talaka mboko, balandela babiloko beko, bakansela yango, évident, évident. Babenga combien de fois? Babenga Salvatore aya te, moto pamba aba. Mais ye wana tonga bapale te, ye wana na bavoiture te, bana. Kofi alakisi bamituka ya dégâts, bapala ya dégâts, obi Ferre azodébrouille kotonga mwa pala, azodébrouille, bafilme filme wana. Kofi alakisi bakar, bapale ya dégâts, balara ya dégâts bazala. Oh, mais ntango Ferre Gola bandi kosomba ndako na Congo, mais Mont Fleury na esilaki te. Non, esilaki te, ezali na chantier. Ferre asombi ndako déjà na Wenge Musique, na Maison Mère déjà. Ntango baobetaki da na pale, asomba pale na ye, atekaka yango kutu ntango basali le marke. Mais so so comprendre babiloko wana, azalaka déjà na ndako wana. Oyo débrouille mosusu, ye mosusu amaitisa mwa babrique banini, mais Ferre déjà ça, ocomprendre par rapport ya baage na age wana, age ya Ferre ntango asombi lupango, baage wana mosusu atanga nde na bamikili. Mais Ferre akoma da na baniveau na lelo boFerre na bandako, badijaka baFerre baloka bafe na bango bantsoni. Komona ntsoni eka ndavandi wana te, mama na baro ana bamakambo ne ebele. Mais sikoyo ya ndenge na bango ya mpe bikolo mpe ekeseni, babikolo mosusu elinga na bango kolobaloba te, nde bango bazalaka balobela na bango babien na bango te. Ekola Kofi Olomide misala kolakisa babien, koloba. Ah, mais yango wana azolakisa bapale vi, bando olakisa makambo wana lelo te. Vi amibenga papa bonheur banda kala, papa bonheur. Mais vi alati babubu, mais papa bonheur, papa bonheur ezala ya lelo te, ezalaka nango. Amibenga, amibenga ebele ya bamakambo ebele ebele, eza mibengabenga na ye. Mais de la patrie lelo boye, bapale mbula bakargu koloba te, mais ve na biso sal balobaka nini? Aneka moto pamba. Merci beaucoup, Gilles Senghor, bureau ya Ferre Gola. Namoni makambo eza vraiment oyinda, dégâts eza vraiment oyinda. Sikoyo par rapport à rancune eza mikolo ndenge Kofi, Ferre ayebisi Kofi mwa bacrèche wana ke ayebi oyemba te na bandenge moko ya panza baorchestre bana mike oyo eza kobrûler na ntango azopanza, azosalela age na ye te. Yo koloba nini par rapport à makambo wana? Président, musicien so azoyemba, faut sentir, faut yoka message. So Ferre oyemba, oyoka message. Kofi ayemba, message oyoka? Anga nayoka na nga te. Banzembo nde ebele, nayoka na nga te. Yango na bamusique mosusu tosalaka mosusu mpo biso mo nde toyoka yango. Oh, nga nayokaka na nga te. Nayebi te mosusu yo oyokaka yokaka. Biloko Kofi ayembaka na yo. Nde ayembaka na ndenge asese, faut tia ma litoi bien mpo oyoka, mais ezalaka mwa mpasi. Moni babiso ya mosusu mwa mpasi kotona ma Ferre na raison. Eza bien po remarque esalaka bien na motu. Bato mosusu bakomaka komisa remarque lowa rancune. So biso Ferre nde asali Kofi remarque, Kofi akomisa rancune. Mais eza vie na ye, yaka na esprit vie, bongisa moko oyemba banini po lelo boye eya susu babiloko ya kala te. Musique ya kala ezalaki, eyaki keno séparation ya Wenge. Séparation ya Wenge ezali oyeba oyemba te, mais so ozaka na Wenge ekotekama mpo ozaka na Wenge. Mais lelo echange, lelo faut yemba mpenza, il faut yemba yango. Moni bafabrikase bapetit mike baoyemba ya nyama. Yango Kofi aluka orchestre na bango. Mais esi abandaki déjà ti, esi abandaki. Yo bosani vie ozela te. Asa bandaki. Sikoyo fa faire esiko akoka te, fa faire alikolo ye mo de aloba yango te. Biso tokendaka boye, bapi mikolo oyo toye kaka na bavard. Donc carnet ya bavard wana, tokoma motu nyonso to asala mosala na ndenge ya normal te. Tolingi mosala ekende na ndenge ya kitoko. Toza na Jules Sango. Jules Sango, toke moyo vers la fin de cette émission. Donc tosalaka synthèse par rapport ya ranking oyo eza entre Kofi Olomide na Ferre Gola, ndenge eza vraiment ya koyinda. Nayebi te, tolingi tokabwana. Message okopesa na Ferre nini? Message okopesa na Kofi nini? Mpe message okopesa bato batala sikoyo? Te, Ferre a mobali, ocomprendre? Moto so atelemela, otelemela ye. Yo amwana Wenge, Ferre Gola amwana Wenge, bidéologie ya Wenge balingi badimine biso, tokodimine nde bango, ocomprendre? Donc yo faut dimine te. Soki atelemeli, otelemela ye, comprendre? Eloko moko eza wana te. Wana lare na yo, wana bapale na yo, ya na bapale na ye, yo mpo na oyo ya yo, ya na bakare na ye, yo mpo oza na oyo ya yo, ya na bamakambo na ye, yo mpo na makambo na yo. Tobanga motu te, biso osalaka boulot, comprendre? Eloko moko eza wana te. Kota vie avie respecte Ferre. Ferre a monene. Ye moko abenga Ferre nani? Ye moko, tozonga na maloba na ye moko, abi Ferre Gola ale nema de la rumba congolaise. Mais vie vivi abeta rumba na ndima Ferre mpona Ferre asala musique te yaki Ferre Gola. Po misusu basalaki na oyo kikofi nde nde kikuadra nayoka bor moko boye wata beta ona totya mwa kikuadra banini atya yango, esimba nango mpe te, nayokaki mpe su te. Mais Ferre ayemba musique oyo akuta oyo bavie kale bayemba rumba congolaise, bavie na biso tabule bayemba, bayemba kibango te, bayembaki rumba. Bavie na biso, bavie bokulu, que son âme repose na mpe, bayembaki malgré to bandimaka bango te. Ntango bavie bakende, bandimi ke bavie na bayaki minene. Mutu bavie na bayeda bayeda bato ebele ya bakende attitude nde esalaka kaka, ocomprendre, n'est-ce pas? Bien, jeune wana amema, donc ye nde moto abetaka rumba na Congo. Ferre abetaka rumba. Mais so Ferre abeti rumba na Congo, rumba nini tokobeta? Toka musique moko babetela biso mpe na français, esimbi nango mpe te. Musique ya français na français, c'est pour le français. Nous, nous sommes des Congolais. Beta rumba ya Congo. Ndeko na biso mosusu, so totangi kombo mpe ekomaka mystique, abeti mwa babiloko moko boye, oyebi ye nani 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 nani, auti koloba ngo boye nani, sele oyo auti koloba loba makambo bango awa, babeti biloko moko boye nde na baaméricain eyokani mpe. Fally Ipupa. Yo nde moto otangi kombo, ebeti na baaméricain, esimbi mpe te. Tokota na bafrançais nga na rumba. Rando eza ntina na Fally. Te, biso toka rando na bango te. Biso si tolonga ti, biso si tokanga masolo ya ndule. Ferre esakanga yango te, biso tokanga masolo ya ndule. Omoni teke fe po abeta fa abenga Ferre, akoki obenga Fally. Pourquoi abengaki te? Abengi Ferre ya bavision yaya sentir ke no jeune nde makambo. Merci beaucoup. Vraiment vers la fin de cette émission, message eza nini? Pesa mpe numéro ya téléphone na yo, bato oyo nyonso bata poto baotala biso sikoyo, mwa numéro ya téléphone nde eza. Te, ve vraiment il azwa azwa idéologie ya bave na biso ba JB Mpiana, sans rancune na bapetits. Bapanzaka baorchestre ya petit te, asalaka boulot na ye. Et puis lelo boye barespectaka ye, bave na biso ntione baza na barespectaka bango. Après ça, donc Ferre Gola aosala boulot na ye. Ferre aka impoli te, Ferre afingaka bato te. Nayebi te so ozo comprendre eloko wana. Afingaka bato te, et puis alingaka ta tinda bapetits na ye moko boye bakende bafingaka bavie, bamanke bavie respecté. Ezalaka no soki bino nde bobandi nde bango barépondre, yaka mwasi ya défense moko boye na sens wana. Yango esalaka musique na biso esimba ya koswana swana, kofingana fingananga, musique ekende yango liboso te. Donc bref, c'est ça message ka yango wana. Bavie bo respecte baleki, baleki mpe na part na bango barespecte mpe bavie. Numéro ya téléphone, mwa quelques mots. Ya bambota trop, bambota trop, surtout na yo moko. Remerciement ya trop, Yannick Wenge, moto nayokaka moto na bonzambe. Moto na bonzambe. Donc biso biso bato bakote wana ekufeli te. En tout cas, merci ya trop. Merci na master na nga Ali, Ali Mulamba. Master na ngai Pélagie Mpunga, la victorieuse, hein, la canadienne pire. Mwana mwasi mwa pembe avandaka na Canada. Peggy Wachi wana grand frère na ngai. Wachi Peggy, grand frère na ngai na poto, avandaka na France. Blague ekutu te kote wana. Donc famille pende yango wana, akuna babosana te ba master baza nango bele, ba dudu baza wana le bosquet. Wana so omoni ye mbala moni Blanchard Mosaka. Eh, sans oublier mon superviseur Chako. Mutetela moko mayele bele. Merci beaucoup. Numéro de téléphone, peut-être rapidement. Mon numéro de téléphone, c'est 062 97 66 99 4. 062 97 66 99 4. 227 code na biso ya awa mbala moko composé wana elandi na nsima. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs. Nous sommes arrivés à l'apocalypse de cette émission. C'était la votre émission Showtime avec votre humble serviteur Yannick Wenge Moto Atona Bonzambe. En tout cas, biso soki Nzambe te, mais toza wapi. Merci beaucoup le boss Jeudi Dipumba. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission. Merci beaucoup. Nde bozalaka branché biso de préférence bongo système mikolo okoti kaka na bavard boyebaka non mokolo asuka kozwa zéro. D'ici là, portez-vous bien sur www.congofrance.com avec l'espoir. Merci beaucoup na Cédric Tuku nsima ya caméra na bato tu batala mpe biso tozalaka fier mpo ya bino vraiment. Tomonaka mokolo ekoya mpo namoni guerre oyo esukaka te. Nayambela bino mpe moto akofi Olomide arépondre mpe na makambo bo awa bato bango tu bazala na mboko. Ciao.